bango na Edo Flash aboma yo, Edo Flash asasa yo, opeli, opemi okufi olongwe. Merci Edo Flash, babi wumela eza nde yo, babi Edo Flash aboma yo. Edo Flash asefelisa yo, abomona elengo Edo Flash. Ba photo kitoko, image kitoko. Oyo ozoluka fete ya mariage, oyo anniversaire, oyo baptême, yaka pa Edo Flash. Mpo baflash oyo omonana mpena na ndenge afinze, na ndenge ascantos, ozwa mpena na ndenge alilasi kua. Edo Flash TV to flashe bango kua. Donc oza no mwindu me abimisi yo choco frappant. Naye koconfirme bino kaka ke bolandaka Edo Flash TV. Wana ekoluka liwa Edo Flash TV. Tolandaka nde Edo Flash TV. Site oyo ekrangi masolo, Edo Flash. Soki olingi mpenza noko o mwa feti, o mwa baptême, o mwa anniversaire, o mwa filmage, ta mosusu ya mwa concert ou bien mariage ou bien soirée. Hein, donc Edo Flash TV. Je dis Edo Flash. Edo Flash TV. Edo, Edo Flash, Flash TV, le niveau. Merci à Edo Flash, hein, pour tout ce que tu fais. Merci beaucoup Edo Flash TV. Allô, bonjour Edo Flash. Kumisi vraiment mingi nzambe na biso, nzambe apesi biso bana oyo bazokola a Edo Flash TV, asalaka ba vidéo, ba photo ka nde bolingi. Soki événement ezali, boluki ye, akosalela bino ba événement, couvrir événement na ndenge ya bien. Émission oyo tolandaka kaka émission Edo Flash TV, émission ya bapentatonique. Mikolo ngana obenga yango émission ya baabstraction. Donc biso to tozala image seka beti kumbi nzila kumbi nzila. Edo Flash, allez koti. Ouais, mbote. Kombo nani? Nga kombo na nga Nzube Mena, le baron. Le baron, oza gaulois, toza juste olinga musique? Gaulois ya makila ya tongo. Gaulois makila. Ouais. Donc toyeba concernant concert le 24 ya Ferre Gola, ozomona wana ndenge? Le 24, rien à dire. Donc nyonso retournement kutu plus plus. Donc kesengaki sécurité ezala makasi mpo débordement eyali, débordement eyali. Donc nyonso eza bien mpona faire tout normal. Est ce que oza sûr ke stade ya Ferre ekotonda? 1000, 100% te, mais 1000% plein. Eloko nini eza koassurer ke sa stade etonda? Organisation tranquille, tout normal, leader na biso donc aza esprit tranquille. Donc biso mona bagaulois na toza na calme, nyonso eza bien. Un mot mpona bagaulois, un mot mpona Ferre Gola. Un mot mpona bagaulois, nakoyebisa bino kaka ke le 24, 8 heures déjà stade na biso efungwama. Donc bino tout fo bozala wana, bosepelisa biso. Toa mosika, toza à cœur avec bino. Leader aza wana, nayebi ke match eza bien. J'ai confiance mpona bagaulois, nyonso ya kitoko. Mama ni, tomoni yo na occasion ya barbecue ya président Borel Mabwati. Toprofite tosala micro balade mpona kotuna bandeko baquestion par rapport ya événement ya artiste na biso Ferre Gola oyo ezoleka le 24 juin. Donc toyeba, apesa na vrai kombo na yo et puis opesa opinion na yo mpona le 24. Kombo na ngai mama Nibeya, navanda na Chambéry. Papa oyo pembeni na ngai, mpo na misie na biso Ferre, baza baartiste na biso tolingaka mingi, bayemba banzembo ya kitoko. En tant que maman, mama Ani, na souhaite ka bonne chance, concert eleka bien, esalaka bien mpona lokumu ya mboka. Mama Ani, est ce que oza gaulois to ozaka juste moto olinga musique? En tout cas nalinga musique mingi makasi. Eza ezali Ferre te, ezalaki baartiste na biso nyonso bayemba musique ya kitoko. Nalinga musique mingi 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 koleka. Donc mais mpo na Ferre, comme etombe boye, na souhaite ba bonne chance, abeta musique na ye bien. Toza nsima na ye, biso bamama. Mais kotala stade oyo eza 80 000 place, est ce que ozomona ngo ndeni? Est ce que eketonda to eketonda te? Bon, Ferre aza artiste ya lelo te. Abeta musique kala, abeta mpenza musique kala ya bien, babiberon, bamusique ebele, basens interdit ba, abeta musique ebele. Donc à partir ya mosala na ye, akoki mpe otondisa stade mpo asala mosala na ye ya kitoko. Un mot mpona Ferre, un mot mpona bagaulois oyo baza na Kinshasa. Bagaulois nyonso baza na Kinshasa, boke soutenir frère na bino parce que abersa mitema na biso na musique. En tout cas eloko na kolobaka yango wana, bokende ebele, boke kosoutenir ye. Eza mpona lokumu ya mboka na biso Congo, lokumu na biso emata, ekende mosika. En tout cas eosala bien. Tu avais un truc qui était pour Toza na événement ya biso ezoleka kala mingi te ya Ferre Gola le 24. Tozwi mwa quelques personnes na Chambéry, tomeka kotuna bango baopinion na bango. Toye mpa no totuna yo concernant le 24 juin. Est ce que selon yo ndenge ozomonela concert le 24 juin ya Ferre Gola ekotonda to ekotonda te? Pesa kombo na yo liboso se présenter, apo pesa opinion na yo. Te, nga moyen napesa kombo na nga, kombo na nga deja aza reconnu na Ronald Power mofinuku ya Chambéry, Gotia Malako. Concert ya Ferre Gola, biso nyonso tozosoutenir Ferre Gola, aza descendant, aza descendant. Concert wana bato tout bakokende, même délégation ya Chambéry mikolo ifo ekita na Chambéry mpo ekesoutenir Ferre Gola. Ekozala plein mingi. Se musicien nga nasepelaka ne mingi, aza mobali. Ferre aza mobali, so nalobi aza mobali, aza mobali. Eloko nini eza koassurer ke concert ya Ferre etonda? Eloko ezo assurer nga, parce que aza d'abord un bon chanteur, deuxièmement aza mobali. So nalobi aza mobali, aza mobali. Un mot mpona bagaulois baza na Kinshasa. Bagaulois tout oyo baza na Kisasa, oyo baza na bakikwit, oyo bato tout neti minute omisa na ngai diamantifere tonton Mambu amobilize délégation ya 350 personnes oyo afuteli bango babillet, bauta province nyonso ya Bandundu na babis aloué mpo basoutenir concert ya Ferre. Un mot mpona ye moko Ferre. Ferre Gola, en tout cas courage, toza toza elongo moko na yo. Nasengi yo vraiment ke non, ozala calme, concert wana vraiment ekosimba na nkombo ya Nzambe. En tout cas courage, tosololaki déjà stratégie nyonso, délégation tozokita mpo toya kosoutenir yo na Kini déjà, mpe délégation ezali. Merci. Awa toza na présence ya Filongu, ambassadeur de Chambéry, mais yo moko peut-être okose présenter, bato bayeba yo. Toye kotela bino micro baladeur mpo tolobela événement ya le 24 ya artiste ya mboka Ferre Gola. Donc toyeba, pesa kombo na yo avant totuna baquestion. Bon, je présente en tant que ambassadeur Filongoua, mwana mboka oyo avanda na mboka oyo na Chambéry quoi. Ngai mpo na concert ya Ferre, en tant que artiste ya biso ya mboka, nakosouhaite kaka babonne chance, babonne chance na sens ke wana eza Wenge quoi. Biso toza bana Wenge, toza bana Wenge. Nakosouhaite ma nayebi ke eleka bien. Le Padre, c'est un bon chanteur ya mboka, mwana mboka. En tout cas concert eleka bien et na nasouhaite ma bagaulois nyonso bakende jour wana le 24, bakende souhaite, bakende kosoutenir notre frère na bango, musicien na bango, artiste na bango, Ferre Gola, mpo masolo elekama tellement bien bien, mpo Wenge jamais tokozwa échec quoi. Wenge toujours, oyebi kaka ya bafalasaki wana eza Wenge quoi. Oyo nakoka koloba yango, mais napesaka ba bonne chance, nayebi ke eleka bien. Atake ambassadeur Filongoa konza Chambéry. Stade Martyrs eza monene, est ce que peut-être ezobangisa te ke ekosimba mpe te stade wana? Eza kutu question ya monene te, mais eza question ke moto akobeta, c'est un artiste musicien, aza artiste ya mokie te, aza ma mwana mboka, aza artiste okombo ekenda to babango babeta batondisa, baboma na bango mpe mutu te. Pareil ndenge mpa kobeta kotondisa et concert mpe ezala bien, son ezala kitoko, lumière ezala kitoko. En tout cas, de ma part, naosouhaite kaka babonne chance. Nayebi ke masolo ma ezala kitoko, asalama plein oyo babengaka plein ya kake, ezalama plus que plus que ndenge bato baozelela yango wana, ma ezala plein ya plein. Un mot mpona bagaulois na Kinshasa et puis un mot mpona Ferre Gola. Bagaulois, topesi bango kaka bambote ebele. Bagaulois vraiment, jour wana faut tosentir ke bagaulois vraiment ba la présence na bango quoi. Faut tosentir la présence ya bagaulois le jour wana na kati ya Martyrs. Et Ferre, en tant qu'artiste et musicien, napesi kaka bacourage amwa mobali. Eloko moko ya grave te, nayebi ke eleka bien quoi. Papa, pesa kombo na, kombo nani? Kombo na nga, kombo na nga NK Nono Kiana. Nono Kiana, tomoni yo awa na occasion ya président Borel Mabwati na barbecue asali. Toprofite tosala micro baladeur mpona koyeba opinion na bino mpona le concert le 24 juin ya Ferre Gola. Est ce que mpona yo ozomona concert eketonda to etonda te? Bon, en fait, réponse nga nakopea epa na yo Edo, aza star na biso ya mboka, c'est un Congolais, tosouhaite ba bonne chance. Moi, je suis sûr ke akotondisa yango, akotondisa yango neti ndenge Fally asalaki ye mpe fo alongola yango. Il est le seul peut-être akolongola eloko Fally asalaki yango. Voilà, et le 24 même, mais nakoloba te, eza mokolo na nga na botama, donc nalobi kaka epa na yo. Voilà, donc akotondisa yango, c'est sûr. Un mot pour le Gaulois, un mot pour la Ferre Gola. Non, pour la Ferre Gola, boulot toujours. Hein. Nga conseil na pe pas Ferre Gola na yebi déjà Jésus de nuance. Nkunga. Akembisa sulu kemba boulot wana pour que na yebi que ndule wana yozala dégâts. Na yebi ye. Voilà. Papa Mbote hein. Ouais, Mbote ndeko na ngai. Comment na ngai Christian Nganga. Christian ozali Gaulois to oza juste moto alingaka musique. Bon, naza juste moto alingaka musique. Hein. Donc toyeba événement na biso ezoleka le 24 juin na stade de martyr ya Ferre Gola. Question liboso yali est ce que Ferre Gola akotondisa stade yango to akotondisa te? Bon, Ferre approuva déjà nyonso. Atondisa Zénith, atondisa ba, ba concert ya minene minene. Et tant que Congolais, tozo soutenir ndeko na biso Ferre, Ferre chair de poule. En tout cas, toyebi que non, les 24 wana makambo ekozala, c'est nani Ferre akotondisa stade de martyr. Wana toyebi yango. Question tolobi ke opesa mo moko mpona bagaulois epuis mpona Ferre Gola, opesa mo nini? En tout cas mpona bagaulois nyonso na mwa terme moke oyo totikala nango mpona marketing ya concert ya le 24, bocontinue vraiment kosoutenir artiste. Toyebi Ferre chair de poule aza grand artiste na mboka na biso, approuva déjà nyonso de côté chant, côté danse, approuva déjà nyonso. Donc to soutenir ndeko na biso Ferre chair de poule, toyebi ke makambo bien kozala ako défendre musique congolaise, eza toujours mpona kotombola musique ya Congo. Aza ndeko na biso Congo, toko jamais kozala kozala ba ingrat devant ye, a défendre déjà nyonso. Donc ba bonne chance na ba Gola nyonso, bonne chance na Ferre chair de poule. Toyebi ke stade des martyrs otonda le 24, musique a bien kozala. En tout cas vraiment ba bonne chance na ye. Empereur Gigosé. Empereur Gigosé, toza na événement le 24 juin pour l'artiste mboka Ferre Gola. Tosali micro balade po toyeba est-ce que opinion na yo mpona le 24 juin et que tuna te totonda topesi kombo na yo, après opesi opinion mpona le 24. Bon, ngai Empereur Gigosé na Chambéry na France. Mpona le 24 juin, tobengi ba Congolais tout bo comprendre que wana aza leader de génération de génération, abeta na génération ya Wenge. Bo comprendre, bo sala confusion te. Donc eza temps na ye. La voix la plus cloche ozomona. Donc tokende na stade to soutenir ye, leader na bino, leader na biso, ba Gaulois, ba Congolais, to soutenir ye, tokende le 24 to soutenir grand chanteur ya décennie oyo na génération na ye. Donc soutenir ye. Toza pena biso na poto tozo soutenir penda. Boke botondisa stade ayembe bino bakunga ya solo oyo ayembaka wana na voix na ye. Donc voilà quoi. Merci ba Congolais. Boza complexé te. Na encourager yo artiste Ferre Gola. Ba Gaulois bo mobiliser, bo kende bo sala mambo bien le 24 toza ensemble. Ouais, bonjour, bonjour. Topesi ba ba bonne chance na faire hein. Toyebi ke moi je suis congolais, aza ndeko na nga congolais. Toyebi ke stade wana aza na ba qualité nyonso oyo biso nyonso toyebi par rapport à parcours na ye pe. Donc mpona plein kutu wana eza yango likambo ya koloba ebele te. Donc déjà stade wana toza sur eotonda nango. Donc déjà eotonda. Bon, musique ezaka kaka plein te hein. C'est juste abeta nde musique ya bien, son ya bien, après le reste là c'est bon hein. Ba bonne chance na ye ebele, bon courage na ye, tonde tonda te, abeta nde musique na ye. Après makambo esili, atelemaka mosusu, la vie, la vie, la vie continue. Donc, c'est un peu ça quoi. Merci, merci. Ba courage ebele na artiste na orchestre na mobimba. Allez, levez-vous, levez-vous, que la fête commence. Tout le monde en piste. Faisons danser papa et maman. On y va. Ah, toquez, soit. Allez. Aki fouelele, aki fouelele, aki fouelele, aki fouelele. Stéphane, les cerveaux d'État. Toquez. Aki fouelele, aki fouelele. 60 ans de mariage, papa des chances, ça s'est fait. Roi, 12, 12, les patrons du Mali. 60 ans de mariage, maman Joséphine, ça s'est fait. Ouedraogo, mère. Sose, sala sose. Yanga bore, yanga bore, yanga bore, yanga bore, yanga bore, yanga bore, yanga bore. Akifuelele, eh, akifuelele. Mama, wo, wo, ay, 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 ay. Mama, wo, wo, ay, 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 ay. Mama, wo, wo, ay, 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 ay. Stéphane Weder, le cerveau d'État. Mama, wo, wo, Yoga. ay, yo, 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 ay, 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 ay. Mama, wo, wo, ay, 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 wo, wo, ay, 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 ay. Mama, wo, wo, ay, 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 ay. Sala, sala, pardon kotika Liboma nde swaka e.